Saratola TV. Tadinde Zabo Gomez a gagné. Toujours comparé Gomez na Sila. Gomez a gagné pour Anine. Ce qui Sila a joué le rôle principal na Katia Simba, na groupe Simba. Gomez peut assainini. A joué le rôle principal. Bazara égalité. Plus match. Yoka bazé égalité puis ba jouer bango nyos tuka ndenge mwa mutazana rôle exceptionnel azate. D'ailleurs kutu ba rôle na mona dire batu oye ba rôle ya Sila te na on peut sabino ba rôle. Maintenant si ça n'a qu'on comparer. Alors ndé baza déjà l'égalité wana. Siko place wapi et comme li bango ke moko fa le Kamuninga international. Gomez a tikisi la musika. Saratola TV. Il paraît que Babiloko et Zobimanakati a groupe Simba. D'abord, yo analyse nini okoki ko sala lelo Gomez qui parle que lorsque le venu loba bien za groupe Simba te ba tanga kombo na ngoti. Bana ya groupe Simba. Bana groupe Simba mais bana kombo mo ya mboka boy. Ya à part wana ba so sona espace Kokambala. Yokana kombo compliqué. Espace Kokambala. Nebisika banzungu ebele ekenda na kolamba makuna. En tout cas, au départ, avant tout kotapena na analyse na mino, je vous signale, vous ne cherchez pas à détruire la vie de Gomez professionnellement. Bozo luka ko détruire maman Ursule Péchangate, mais bozo luka ko détruire secteur ya cinéma ya Congo. Saratola TV. Différence angwana. Et puis na yebise bango ba elanga ba rôle Sila. Bazo ebate. Est-ce que ba yebi que Sila za un rôle à malonga sala te? Hein? Total la ko ndako. Sila nenga za wana chaika motema mabe. Azama kasi kote ko za motema mabe. Azama kasi soko che motema mabe au sepetsao. Azaka infidèle. Yoka ba rôle à mutu. Infidélité. Tiel. Saratola TV. Normal. Bozo rabaisser Maman Sila. Alors Maman Sila a benga. Dans niveau si les a canal plus petit que lui. Donc ceux qui a comprendre le niveau bazo ko rabaisser a benga na bato nyonso. Akoyebsa bango ke na limite na kombo nanga. Velechu. Saratola TV. T'as dit. Donc bango ba audio na oki je bazoloba. Yo Gomez ozamwa na Simba to sala de ani na Simba markani une époque nao. À ma grande surprise kaka bango moko ba short up. Ba yeli biso sous vidéo que ye Gomez a joué rôle principal pour na tala kutute nazo yeba. Rôle principal. Vous savez qu'est-ce que ça veut dire un rôle principal na katia film? Yasmine, yo po jouer a tinde absolument capture. Pour bien moi bimisara ba vidéo bimisela biso pe vidéo na yo nengo jouer pe rôle principal na groupe déjà tout a dit pour batia yo na rôle principal et puis na groupe Simba c'est que au convaincre Papa Lombe au convaincre Saratola TV, la chaîne qui assure Voilà, merci Bandeko Balandi à Saratola Télévision, Bandeko Balandi à Top Media Télévision. Soyez le bienvenu. Il est temps de vous informer où est la droit nabino devoir nabiso. Internet ezoko pela moto et peli lisusu moto eziki et kei ezongi. Ba komi ko tchesiko essence likolo ya essence. Mais nani azoko zika, nani azoko zwa problème likolo ya moto o bazoko pelisa na kati ya internet entre les familles, entre les acteurs, entre la communauté, entre deux personnes o bazali pe na basi bana mebali bandeko. Bandeko ba audio mususu ya somo e wuti ko bima kaka nde toza awa. Ezoko tambola na ba réseaux sociaux. Ya grave na kanisi na attaque nanga boyoki extrait moi ntuaka temps fort ya mokie ya ba audio boyoki pe lisolo ya fan révolté oyo to chelebino vidéo ya Gomez nani aye ko bimisa vidéo ya Gomez lokola fan révolté bana groupe Simba bino nyonso en tout cas lelo to solo na bino parce que moko na yokaki azobenga Papa Lombe papa yaka ko fana na katika tokola moninga na ye lokola mona classe na bango lokola master na ye moko boye bana Simba il est temps. Et les comédiens congolais, il est temps de comprendre quelque chose. Les choses est commis trop graves. Maintenant, ça touche à la nation congolaise, ça touche
disons, j'allais dire, ça touche dans le secteur du cinéma ya Congo à cause des individus qui sont animés na mauvaise foi. Motema mbi. Bon pesa biso temps parce que awa ndeto luka moeto sala analyse oyo justement pour vous aider à comprendre quelque chose. Vous savez aujourd'hui ce qui se passe là actuellement. Peut-être il y a certaines personnes qui ont la grandeur dans côté. Ezali ko bebisa image ya République démocratique du Congo sur le plan international na o etali lokola ba industrie cinématographique. Parce que biso na Afrique industrie moko ekoki ko samba pour tous les Africains ezali Hollywood. Ezali Hollywood. Si aujourd'hui déjà casier judiciaire ya ba acteur na ba actrice ya Congo et baby na Hollywood, yeba ke bokoti na zone rouge. En voulant manifester Moutéma Mabé pour détruire les autres, vous avez détruire toute une nation. Tout cela na bino awa. Noko fongola, tozali na mama Saratola. Yene to sala analyse oyo. Bandeko balandi ya famille Libota. Je le fais comme d'habitude. Rendez-vous ezaka moko na kati ya Belleville Télévision, film pesa moko o tozo kolanda actuellement. Sur 1700 films, déjà si ekota, tobaki si lisusu film mususu na Kombo, il y a Mia Madre. C'est le film que les Congolais bazali censé ya kolanda, ya ko partager, ya ko zwa message au ezana katiwana et servir la communauté congolaise et servir na ba voisins, ba voisines et traverser pe ba frontières. Ezali film ya maman Belleville Kondi. Nous faisons sa promotion. C'est pareil, na maman Ursule Péchanga. La promotion, Sarah, le titre c'est le fils de ma mère ou bien le fils de mon père? Le fils de mon père. Le fils de mon père. La fille de son père. La fille de son père. Tozali na ba titre ébélé. La fille de son père. Nyon soka to mélanger. Il y a maman Ursule Péchanga. La fille de mon père. Voilà. Eza awa. La fille de mon père. Nyon sowana. La promotion une façon de valoriser encore une fois ba vedette na biso ba maman na ba papa na biso ba osala mosala o ndaki sapé maman Dinana bien qu'elle est malade hein? Ouais, elle bonne est guérison maman c'était Salima Didi. donc voilà to ba promotion na déjà ba information na déjà to pesa kandeti bo film na carte sur table o ezokoya biso a to sala promotion nango une façon ya ko accompagner bande ko na biso to ko beta na bino masolo wana nyonso mais rendez-vous bo kino ko s'abonner lisu massivement dans Belleville Télévision. Mesdames et messieurs, Maman Bijoun Ketani. Sans oublier, Péchalov, Bokende Pebo s'abonner na chaîne officielle, il y a Ursule Péchanga, na tchaka lien na communauté, na komiko tchape lien na ba commentaire parce que ba bon besoya. Très bien. Tout ce qu'il a iba na espace, ba sakana. En tout cas, Mukolo Masolo. Azozonga. En tout cas, nous devons qu'on se soutenir nous les Congolais et ça quelque chose de bien. Maman Bijoun Ketani, merci beaucoup maman. Maman Zozo, papa Noéma Vakalanzinga, papa Jean-Pascal Leka, maman Deborah Lubanda, maman Yvette Mbangu, maman Emilie Setimainga, Berthe Konde, Louis Messara, Ndengenini, Azoyo Kanate, Mbongo propre depuis Montréal, na Canada, l'infirmier clinicien, Tata Poefa Pekato, Jenny Bet industriel, Sarah, Ozotalanga Bongo Pouanini, Tikana Pesa, président Bébé Mbote, maman Nathalie Nana Moussibou, Angelos Karouan, Fatou Dokon, Timakia Lakumba, Madeli Naketa, Wana Ba Oyo. Yoka, Kolela Yaba Abakouk, Tadielengezate, Aouh! Ah oui, ça t'est. Ce sont des choses, Oyo. Biso photo luka moyeto solo na bino lelo mama Sarambote. Mbote ta dit mbote na bande konyo so bolanda biso de partout dans le monde. Dans le monde. I love it. He's here. He is loving is here. Yes, I loving is my best friend. Is I love his family Bota. Yeah. I love it is Péchalov. Yes. I love it is Mama Doudou. Doudou Dinana. Yeah, la femme Doudou is Mama Doudou. English. Doudou is English. Yes. Come Mama on. Doudou. Yes, come on. I love it is Sarah Masiala. Yeah, come on. I love it is
Meilleur fan. Yes. I love it. I love it so much. No, not so much. I love it. I love it. Yet. I love it for Insensed. Me, I not like it. Insensed, not like it. Yes. Insensed. Yeah, not no like Pitbull. Pitbull, Insensed, no like it. Yeah, no like it because I prend in easy Conscience. Conscience, I like it. Si not prend in conscience, I not like it. Yes. Voilà. Yes. I is very good, very. You speak his ear for Walter. Yes, me I speaking is Walter because I coming is molo. I morning Walter is face à face. I parling is Walter. I speaking. I quoting is ideology. I comprehend. I parling is Walter. Yeah, I parling is Walter face to face. Walter. Face to face. Face to face. Your baby sing is Monaco. Face. Walter is regarde is me. I parling now. Walter. Good morning. You know parling is good. Parling is baby sing is Monocos. Yeah, me I baby sing is Monocos. Parling is face. Beaucoup not petit. I baby sing is Monaco is good. Yes, I baby sing is Monaco is parling is Walter. Walter I morning is here en face. I parling to face to face. Walter is face. Yes. I parling is Walter. Walter. Good morning. What is the tone? No, I posing is I saluting is here. What is good morning? Good. I respond is me. Good. Is me is Water. Good morning, Waster. Good morning. Yeah. I come from to Kinshasa. DRC Congo. Yes. Congo. I coming is parling. Democratic. I yes. Parling is here because my community is my community is rempli is insensed is Pitbull. In Pitbull I hanging, I bending, parting is here. Is détruire is a community. Allez, Walter, bon, on va faire ça après. Selon les Abakouk, en tout cas, vous êtes très forts, mes frères et sœurs. Nzambe apambola bino bozo sala bena musala ya mutema mabe si la pas la fan révolta pechanga. Zong satoza biso mibale na plateau. En tout cas, bozo sala bena musala ya mutema mabe na ndenge pena donc c'est nata normal so comme ya ba vidéo boye ngape na oke kundola na ela bango place ici là akumisa pechanga na tapis rouge. Sortie officielle. Mukala penzazi. Mukala. Na yebisio ke batunya stu bazara ba fan révolté. Phrase wana banda fallait abimisango batebele ba oloba na ba bensensé ba yebi signification même pas ya fan révolté. Et puis il paraît que Babiloko ezo bimanaka tia groupe Simba. D'abord, yo analyse nini okoki ko sala Lelo Gomez qui parle que lorsque le venu loba bieza groupe Simba te ba tanga kombo na ngoti bana ya groupe Simba mais bana kombo mo ya mboka boye ya à part wana ba so sona espace Kokambala yokana kombo compliqué espace Kokambala nde bisika banzungu ebele ekenda na kolamba makuna. En tout cas au départ avant tout ko tapena na analyse na mino je vous signale. Vous ne cherchez pas à détruire la vie de Gomez professionnellement. Bozo luka ko détruire maman Ursule Pechangate, mais bozo luka ko détruire secteur ya cinéma ya Congo. Voilà. Pour na ko luka juste ko défendre une seule personne et tout en faisant l'hypocrisie parce que bozali na ba intérêt na bino peut-être pas ya maman si là. 150 ne makam.
bozo kobo sanake o bozo ko sala bozo ko tia même maman si là en cause. C'est notre maman. Biso awa, ton a problème na été to finga ye awa te. Nous faisons des analyses. Mais ce que vous faites là, ezoko laksama suffisamment niveau ya moté mama be jalousie pro max. Aujourd'hui, ceux qui bakangi ba porte ba okangelaka Gomez te, ba okangelaka Ursule Pechanga te, ça sera Congo Mobimba. Et ce que vous oubliez aujourd'hui, en Hollywood, ceux qui casier judiciaire ya ba Congolais et baby. Congolais nini a okene ko jouer kuna poso ke na Ghana ba goyepso keba, ce sont des Congolais. Ceux qui place moko boye ba goyepso keba, ce sont des Congolais. La mauvaise foi ici bozo ki nango tiwapi. Quand tu es au Zoka Gomez, c'est la première fois. Moi, je ne savais même pas que Gomez peut abandonner ça la paix dans l'émission. À lobby que Erayaka na Simba, batia yé na rôle principal à jouer na maman si la Bissal ou parce qu'Azali Bekam, talaka go jouer na Bekam pembe ni neso jouer, ataka photo à Pamba bakangi batunyon so ba retirer. Mais c'est normal, est-ce que Ezali kosutukela ou bien à lobby ka odong ezaki vérité? Batu ba komisa batu ba fanatique révolté. Est-ce que vous savez que signifie que la fan na mutu? Solo na va na kiti na bi ba œuvre ya Pechanga. O Pechanga za na inventé ti. Pour fana comme na niveau ya ko inventer les stars na succès to lokumu. Mais o e monani na misu ke Pechanga ndaleki. O comme ça ngamba mon fan na Pechanga? Non. Non. Qu'est-ce qu'on appelle fanatique? Et qu'est-ce qu'on appelle fanatique révolté? Est-ce que boyebi mutu o aza fanatique à mutu ba critère o esenga ke mutu pour ndaza la fanatique à mutu? De un, bangona si la bazaki lokola ba collègue de travail na groupe Simba. Akuti si la est né ancienne. Akuti na succès na et puis akuti na makambunde tolobaka ya kiazana mutasika mais ba pesi opportunité à un rôle principal pembe nyasila. Donc c'est-à-dire Messi Aza Cristiano Azali Mbappé Aza mais joueur moi aye kaka dans le néant à l'équipe bino nyonso a commis rôle principal bozo yebate makambo donc bozo yebate makambo. Si quoi on a tourné na yo Jérémy yebisanga film ni no joueur rôle principal ba répondre directement kaka et puis yemo bangona bazoba mais franchement vous êtes des baudés des sautes qu'un baudé. Yes because basengaki because basengaki Gomez a prouvé a marqué époque na ye na nini na Simba bango moko pe ba ke ko lukela biso. Shut up. Is a shut up. Shut up. Is a shut up. Yes, shut up. T'as dit. Donc bango baba audio ah na oki je bazoloba. Yo Gomez ozamwa na Simba to sala de ani na Simba markani une époque na o. À ma grande surprise kaka bango moko ba shut up. Ba yeli biso sous vidéo que Ye Gomez a joué rôle principal. Rôle principal. Vous savez qu'est-ce que ça veut dire un rôle principal dans un film? Yasmine, yo peut jouer. A tiende absolument à capture. Pour bien moi bimi ça va vidéo, bimi c'est la petite vidéo na yo nengo jouer rôle principal. Déjà mon tout a dit pour battre yo na rôle principal. Et puis dans groupe Simba, c'est que au convaincre Papa Lombe. Au convaincre. En tout cas, convaincre bele bazana bazana rôle principal te. Bazaka ko za ba chance ba rôle principal ba ba yebana ba Pechanga bana rôle principal. Et puis ba tu jouer pembe nina sila. Mais yondo zaki rôle principal. Donc yondo mutozaki en tête il y a rôle wana. Ça c'est la honte. Mais yesiko donc za connect na yo. Yesiko ba coller yé et pas na yo. C'est la honte. Vous voyez comment na kati ya humilité au bozolo kwa kokotisa mwana mwasi. Et puis ba bazo ba lo tala pona bango donc bango babimisa biloko moko ba otala teke batama yele pe ba otala vidéo wana na angle msus papa nini shut up ekangio batu msu ba otala ngona na deux sens bango tellement ba maele muke so babimisa eloko batala ka na sens moko ya mabe kaka ba otala ka ke ba bimisa fanatique révolté. Et puis nakati ya malobana place moko alobi que je suis fan ezate mais alobi lorsque je suis venu nakati ya groupe. Et puis, bazo sali sawe ba émission. Est-ce que Jérémy na époque wana akobi misela biso émission
asala. Jérémy Lukela biso émission, Yasmine Lukela biso émission sala n'époque wana ya kala tango ya kozara no matama libumute. Ya kana ngototala. Et puis vous voyez comment est-ce que bozo humilier maman Sila. Bozo mité à ma bé. Quelle humiliation. Les abakouk balinga ka maman Sila te bazo sunga maman Sila te a évolué. C'est ce que moi je vous dis yaya. Toza la kamité mama bete et pas ya bande konabiso. Même maman Sila toko za la muté mama bete pa na ye. Système obino bozo ko entamé ondeko ezo ko bimisa mama Sila mabe. Tala ndenge boke ko bimisa la biso vidéo ya Gomez. Donc ce qui veut dire que Gomez a ko rêvé grand depuis kala. Donc Gomez c'est que apesa na Simba parce que ça la rôle principal. Voilà. Donc bozu ba réponse. Donc close donc boya li sous-sauté sujet auto na siko. Gomez aze lo côté na Simba te aze loko. Donc pour la sujet oyo en tout cas tokangi awa. Approuva que a ya place maman Silaza. Maman Bendiaza, maman Ursula Laza, maman Milo Baza, maman Moseka Baza, papa wana minene Baza. Et puis Azur rôle principal. Vous voyez comment Bozo la sa grandeur ya moi na moi sio. Certaines personnes nous disent que c'est que Bozu Mbongo. Je pense pas que Gomez azana mbongo na ye, na marque na ye. Mais je pense pas que ceux qui na lobby a foutanga salaire à ko foutanga. Je ne pense pas. Ce que nous faisons, ce n'est pas pour détruire Moutoumoko, non. C'est une façon de faire ça. Bozo kene na mabe. Nzela o bozo kokende wana ezali mabe. Non, tu penses que ndenge na zabu na palais on a $100 de ezalate. Ya on a $100. Non, Sarah, pourquoi nous devons côté ka kibo mutu na biso, to luka moyen, to teka bo mutu na biso, to bima propre poto bebisa réputation ya mama Sila. Pour quelles raisons? Batu bazo ko bebi sa réputation maman Sila na loba kango pe na bandela. Ce sont les abakouk bango moko. Montre cher bo ti bo pesa nga $100. Puis là nous ya montre o eza combien. Ti bo pesa nga $100. C'est en tout cas c'est déplorable. Donc boya na bino lisusuté jusque là na marquoir. Bato anzala moi sans wana moni bato bafuta bandaka basa $50 na balimité côté dinda wana basa 20 moi basa 30 bala moi bikok na bango ndinga za wana so amoni de bacheli moi 100 finga peshanga atalika na lukaka $30 likolo na seni na futinda bonga na kokisa mbonga so bapesinga 100 loyer na kokisa mkoni. Mais na marco artistique pour vous dire vrai Gomez azo mené a gagné. Ursule Bochaka été. Ursule Nzambe. Ursule Bolongola mais na marquoir. Ezakaka oh yo ka ti toko comparer Ursule na Sila et Kariza makasi papa. Il est to longola mais na marquoir. Na Sila tozo comparer Gomez. Na marquoir. Tadi il faut le ba bien tozo comparer Gomez na Sila. Ouais parce que tadi ndeza boy Gomez azo gagner tozo comparer Gomez na Sila. Gomez azo gagner pour nini? Soki Sila a joué un rôle principal dans Katia Simba, dans le groupe Simba. Gomez peut essayer nini? A joué un rôle principal. Bazara égalité. Il y a plus match. Yoka bazar égalité puis ba jouer ba ngonion stuka ndenge mama mutazana un rôle exceptionnel azate. D'ailleurs kutu ba rôle na mono je ba tuoye ba rôle ya Sila te na peut sabino ba rôle. Maintenant si ça non ko comparer. Alors ndé bazar déjà une égalité wana. Siko place wapi et comme li bango ke moko fa le kamuninga international. Gomez a tiki si la musika si la comme pembeni ya Gomez te travail si la travaille à makasi à local Gomez a travaillé à makasi te mas international différence ngwana et puis na yebise bango ba elanga ba rôle à Sila bazo ebate est-ce que ba yebi que Sila za un rôle à malonga sala te tota la kala kwa ndako Sila nenga za wana chaika motema mabe Azamakasi côté ko za motema mabe Azamakasi soko che motema mabe au sepeli sao Azaka infidèle yoka ba rola mutu infidélité Tiel Tadi barol bako ba yebi barol te batu nanga ngana essayer bango so babika ngasa ngana décrit Sila na ba capacité aso pesa bino ba capacité oui so ba tiel alata ba talent tadi okokate muta kokana na zate asala ngo bien onje muta sala ngo na bomoto na ba tie azape songi Sila za songi na rôle ki songi Sila okokate
donc boyeba kite na lakisi bino azaka motema mabe songi na infidèle na tchède 4 rôles wana yango si le simbaka en dehors wana lorsqu'elle est sur la scène yango na ba rôle na ye très bien en dehors wana elo msezate comme tunga pe na ko salango na ko za motema mabe na ko koma gentil na ko koma songi na ko mata talent na ko minanga pechel na kacha rôle. Donc il y a rien de spécial. Très bien. Barol nae tout le monde peut le faire. Ko ganga ils a royé ba jouer té. Ko ba ko jouer ils a ba émotion. Les sentiments. Ba sentiment aux autres transmettre ba tout ba émotion au yozo sala. Très bien. Mais ce n'est pas créé. Donc pour l'instant wana yaya Gomez alekisila. Peshanga té parce que peshanga za Jésus. À traverser ma frontière. T'as dit. Balingi ba vidéo te. Nakoya. Tunanga nakoya. Akoya. Elle va revenir. Loka bango ba komi o fan révolté. Ya nani kuté za lokuta. O ba Gomez ya lokuta. Bon mon mda vrai fan révolté. Ya peshanga sila. Voilà, bande konangai toujours continuer boyena émission. C'est une façon aussi de vous dire Yaya tozoko salaba analyse oyo na mo ba débat o tozala nango na mama Sarah awa. C'est justement pour vous montrer la vraie valeur nabino, le respect nabino. Il faut ezalaka honorer imposable et pas batu nyonso. En cherchant ya koluka ko saluer batu na utaki koloba. Ta la place tozoko koma. Ta la place bozoko koma. Et puis nayoki hier on m'a envoyé des émissions. Il y a un Konanga, Maman International que je cite, en tout cas, ni de près ni de loin, qui parle à mal na Oazali numéro 1, il y a groupe Simba, qui est notre papa Elombe. Azolo belaye mabe makasi na ba live na ye ba mida ba lo ba mabe makasi ba ese ba lo ba mabe makasi ya papa wana qui est censé avant ya correspond. Le respect c'est pour nous tous, mais avant d'honorer Batunion sur le groupe Simba, on doit d'abord commencer par honorer ses papas. Nani moi na Simba nini oyo abimi déjà awa. Pona koloba ke non NON Batouana bazana droit ya koloba kamabe et pas papa na bisoté. Mais Batouana ce sont les abakou, les gens que vous encouragez. Les gens qui obino bo travailler ka pona ko zula bango matière pona opesa bango. Le respect s'il vous plaît. Le respect s'il vous plaît bande konanga. Même baeba zoko sala ba émission awa bande konanga. Place respect na yo suki eza place yanga e bandi. Place yanga ezo suka ya yo e bandi. La vie c'est comme ça. Est-ce que nous pouvons pas faire des analyses comme ça du début jusqu'à la fin, ça pour autant qu'au finga ba vie privée à Batou. Koko tana ba vie privée à Batou. Aujourd'hui, quelle est cette personne oyo na bateau bazoko finga bateau awa o bazoko finga papé lombe ako memela biso preuve moko ya papé lombe na bateau bazoko accuser wana nani azate mais bana Simba au lieu boya côté le mela Gomez oyo amanka ki yaya na ye respect parce que carrière na ye balinga ki ba saboter yango il est temps botelema contre bateau oyo obino boyebi ke ce sont les abakou botelemela bango pour que et s'arrêter. Voilà, c'est ça mes frères. Nous de papa, venir ici avec la vie privée à Batou, en tout cas, ils en a plasté. Ils en a plasté. Vous défendez maman Sila, oui. Mais totuna kibino, awa. Bozo défendre maman Sila, bozo défendre Nandengeni. Boya ko prouver biso awa. Mais bon, mais la rabiso ba insulte. Pourquoi toza kaka na ba sujet moko trop terre à terre, trop bête, ezangatina. Bozali ba mama bana ba papa bana ba e o bazoko Simba o na ba personnalité ezape ba papa bana na ba mama bana oyo Gomez asali a manqué yaya na ye de respect ezala leçon pour na ba yaya na ba leki misusu. Vous devez tirer quelque chose na ba biloko oyo parce que s'il faut faire que ça la bras de fer na Gomez siko eza impossible même ata ye moko bras de fer à Koloba, non kota nanga na kati ya makambu oyo te parce que zali impossible, c'est nuit et jour. Maintenant bokomi koluka ko sepeli sande mutema peut-être ya mama Sila. Mais vous oubliez que elle bozo luka ko sepeli sa mutema ya mama Sila wana. Bozo ko bimisa makambu oyo ekoki ko nuire na ye moko.
Et koki ko nuire na ye moko, et koki ko nuire na avenir na ye na musala na ye. Le vie privée bande konanga to ko takate yaya. Nazo mona bande ko misusu o bazo ko sala ba émission awa na Kinshasa. Eza na ba frère na biso misusu, ba sœur na biso misusu, excusez-moi. Bazali ba fruit ya ba malédiction, ba fruit ya ba viol, ba fruit ya depuis ko botama na ye azala PD. Voyez-vous un peu, depuis sa naissance azala PD, depuis Ayana Mokili, Azala Ndumba, depuis Vinaye Ezali désordre. Mais ce sont des personnes Oyo Bakoleka pour en tête pour commencer à insulter les gens pour régler ba compte avec deux personnes. Ce n'est pas bien, mes frères et sœurs. Tozo Sunga, Misala Yaba Mama Oyote. Moi, quand je viens comme ça, Nazalaka, na moi français, Nanga Yamo Kiewana, na ba faute wana, ya orthographe, Yamo Kiewana. Je viens avec pour défendre le travail de Belvi Kondi. C'est qu'elle est en train de faire. Poutine y a écriture. Ce qui au lobby, au tuninga question de quoi Belvi est capable, de quoi bako bengaye Poutine. Nga moko na ke kozonde ba manuscrit. Ba oza saisité manuscrit oya komi na maboko na yesiko na bandota lisabino moko. Pour vous dire que awa azali capable, awa komaka, awa sala kaboui, c'est pas important. Restons sur le plan professionnel. Ezo sala de lokomo ya bien. Et puis là mususu est dit. Na moni ba tebele ba ofinga Gomez style. Donc yo émission na okomo kanga maloba. Non, maloba te. Abakuka sali western. Malobate mais côté olingo kene non côté ozolingo kene kuna ndeza mabetika na tala trophée tala trophée tala masata côté ozolingo kene Sara na lingité en tout cas totika la awa Gomez batie matama moni matama Gomez mais c'est sa santé, c'est sa vie. Yango nazoloba te neti bazo finga Gomez ta munene tala taille batu wana kanona ba commentaire est-ce que bana taille Tolongo wana bato bazo finga batu na be mission mamu penza na taille Tolongo wana tozui sila top modèle sila na taille a top te na temps normal sila pina na taille a top modèle Sarah moi je vais pas habiter cette non na olinga na faire voir batu nini Congolais a comme na niveau kizo bati na niveau net na vanda pno mona moi si muninga na moi so tale pinda boyebi ke moi so ndaza boye nzoto ne ana banduta mais afinga mutu taille kuna banduta et puis ataka choko makasi et ça là omoni le misisa boye so talibo la couleur verte mais oyebi bato baloba ke basa bilongi mabe balati bafinga basa bilongi kitoko eza ya solo ouais eza solo donc azupe na mabene tout alati sio skotambo yo moko na conscience na bato wana ba commentaire bozara place na benga bango ben sensé za nini yo moko na ndako pena nengo za no vandi otala sara to lo finga bato banduta mais ozo apuyenga entre tayo po ananduta na fingi na yote na yo na bino nyonso na moya lelo yo ya na mwasi mota zangi nduta na bana mikeba obima nduta na bana mibali nduta na mabele na mipende na ba makolo nga bimango na makolo ana ajni ba 14 ans te ezaka santé munene ezaka na ndenge ya mutu misu ezaka ya produit te misu ya kobota mozo mona mwasi moko avandi azo finga mutu banduta ye moko azanango mama botiye azanango bana na ye bandeko na ye bazana nduta mais ozo mona communauté zo sepela banduta mutu bafingi mutu banduta oninga so bafinga bataminene na lingate ponga mona munene na sepela te na vanda place ba ofinga mutamunene mais wana nduta ba ofinga mutu ana nduta oseka et puis aussi yo moko za taité ma ba ofinga mutu ana taité zo sepela est-ce qu'il y a un sens il faut compléter quelque chose la majorité bandeko na biso basi ceux qui sont ba mal poli wana et belé ceux qui niovi à mai atie base atie fondation atie donc ceux qui à côté na écolo ya niovité au les canaux télévision té à les canaux télévision té occasion oyo ya komona ke saranda zabu moko aleki ninga zabongo naturel atie ni crayon ni nité et belé ceux qui ont caméra boko bana ko bundati akolingata ti na suka Zela ya cha maquillage. Zela na cha maquillage. Azwa papier mouchoir cha kabu. Bazawana bilonge sala misisa. Bazawana bilonge koma rouge. Ta ba place koma rouge. Agnon so rouge. Agnon so rouge.
tala na pesi bino ka 2 ans torobosa na bilongo ba robete la bilongo ka kaki. Très bien. Mes frères et sœurs. Azaleki. Oui, Azaleki. Place au bolinga bo kotise wana. Ah, obi kelo na sepeli et Gomez a eu succès. Et a eu succès et puis misala na auto yeba ki lobité le loto comment yeba comment yeba que a joué na ebité ka sala permission na ebité ka sala azala actrice principale donc ba abakouk bokomi ko informer te ki motema mabe na bango nde siko ezobimisa bango na boye et puis je vous avais dit quoi dernièrement si ba yo bimisa biso na pièce ango ya on peut la ozela je vous avais dit quoi mes frères et sœurs maman Sila a des valeurs il faut qu'on sauve yango il faut qu'on défendre yango. Mais bino bozo koya koluka ko défendre ba vraie valeur ya maman Sila te bozo kita maman Sila. Vous devez le savoir ba nyonso nyonso ozo finga Gomez ozo finga maman Ursule Pechanga na temps oyo attendez-vous que bako s'attaquer na bino te et pas bateau bazo kolobela maman Sila na maman Gomez bako s'attaquer directement et pas maman Sila. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Alors, vous devez accompagner Maman Sila à travers son travail, à travers Makambo Nyonso Ye Azoko Sala et non à travers les insultes. Moi, j'ai l'impression que les gens bazouaka luxe. Les gens bazouaka luxe. Yakozala très à l'aise lorsque Azan a argumenté, lorsque Azan est loko yakoya koloba na télévision té, mais lorsque cette dernière est en train d'insulter. Azola Tsabatou, combien elle est mal éduquée, elle est mal élevée. Bande konanga. Ba vidéo nyo soto salaka oyo etikala. Bozo inabiso parce que tozo loba vérité. Bo s'attendre était que lobby tadingala pa alekiawa na bando clasher sur une personne. Je ne ferai pas 10 jours no kufa. Parce que j'ai des vraies valeurs au faux na défendre. Na muno konanga na tanga ba kombo ba maman moko boy ba papa mo boy. Oyo nazalaka naba devoir et belé donc et pas nabango. Et puis j'ai fait la promotion, il y a Belleville Kondi. J'ai fait la promotion, il y a Sula Bissau, il y a Ursule Pechanga. J'ai fait la promotion, il y a Dinana. J'ai fait la promotion, il y a Bobo. J'ai fait la promotion, il y a ba comédien Moussous. Mais pourquoi nakoya ofanda pour na bando finga maman moko boy papa moko boy pour na défendre ka moko. Non. To la Sabino à quel niveau pour prouver la limite nabino même sur le plan intellectuel. Il n'y a aucune personne oyo azo défendre maman Sila aye pena afandi boina kiti na ye abandi lo ba makambo eza na nzela. Non, à part dans les insultes yo kineko kundolo la biso makambo leka. Résultat, Gomez azo mené na marquoir. Ce que ça coupe du monde ozo. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. C'était un réel plaisir pour moi de recevoir Maman Sarah Tola. Est-ce que tu fingi mutu awa, tu fingi mutu te, tu lese mutu te, mais nous sommes remplis des imperfections. Bisiko pe bomoni te mabe lobami, monoko etengami. Veuillez nous excuser parce que tu ali ba parfaité. Yango nazaki na besoin de succès. Maman Sarah, tu as un dernier mot pour toi kabona? Ba preuve kaka. Ba preuve kaka ya makamunyo so. Ya nyonso. Ba preuve to senga bango ba preuve banda to bando senga ba preuve. Namoni kombo ina ba longoli na monoko. Elongwe. Canal Plus P et pour Canal Plus pour votre information. Canal Plus prend en charge. Canal Plus prend en charge des décors. Maman Kalunga. Nani ndekonanga mosusu. O bazo sala so Coco. C'est Canal Plus qui est en train de promouvoir ça. Voilà. Et c'est-à-dire vous voyez que le publicité est en charge il y a Canal Plus. Donc Elingi Kolobake Maman Sila soit côté na Canal Plus, c'est une grâce. Avantage pour na Congo, pour na ba acteur na biso. Mais ezali nzembo te parce que à cause de la mutu ya liboso te. Preuve. Maman Belleville Aleka, maman Ursule Pechanga. Aleka. Bientôt awa, un nouveau film Ezobima na Canal Plus. Et puis Maboke télévision na yo zotalanga. Nanda kuna yo zotalanga wap. Na Canal Plus. Antenne A yo otalango wap. Comment les Congolais bako koué ati na niveau pena bo utiti likolo bo koué na se bo mo benga Maman Sila maman Canal Plus.
mais na ba publication na bango de page magazine kutu o ka moko o babenga ngo banani page magazine o nani ya vient na biso quelle boule magazine ele ka kuna Tadi, et bon, on a une nazabo et ceux qui n'ont pas côté en partenariat, comme sur la chaîne Moko, ou les canards na PES TV, et les canards na Canal Plus, ou bazar na câble et Canal Plus. Maman YouTube, maman Canal Plus. Non, permettre à nos artistes de rêver grand. Au moni Lolo Baninga, Gomez, na maman Ursule, bazo rêver Netflix. Bazo ko rêver Netflix. Donc c'est-à-dire chez nous en Afrique. Il faut comprendre que tous appels les carabas penser. Ouais, c'est ça. C'est ça aussi. Ana inongo azo rêver qui chasse. C'est ça. Ce que yo tom so zo rêver États-Unis donc on a pensé pendant les en tout cas c'est ça. C'est normal. Bozo rabaisser Maman Sila. Alors Maman Sila a benga. Donc niveau si les Canal Plus donc ceux qui à comprendre le niveau bazo ko rabaisser a benga na bato nyonso. Akoyebsa bango ke na limite na kombo nanga. Vele chou. Le be ko lekalelo. Merci.